Non, Kumbu ya tata, mwana, pe molimo santu. Biso bana, ya libota ya papa Simukimbamo. Tu es liboso na bino, kozwa maloba, na tina ya bokabwani ya nzoto, pe molimo ya papa na biso. Papa conseiller direct, il y a mon conseiller à boule, papa Simon qui m'a manqué en Nakombo, il y a papa José, Ridien Biandien, d'Aoto Yebaki, et autres banais qui ont affectueusement, papa Ridien, tout prise au coup d'un intime. Il y a solo, papa, ma maman, et Zali passe ming, Bokawani Oyo, Pambate, Papa José Azalaki, Moutouna Kimia, Moutouna Bolingo, et Alina Kimi Salaming, Yangoana, Père Tio Tozui Lelo, Nakatia Fami, Pena Lingomba, et Koukakwa été appelé Bissobanso. Misala ya Papa José Rigen, Oya Salaki, Nakatia Lingomba, et Zali Soussoua pour démontrer te. Biso banso to zalewa, to yebi yango. Mais est-il que zali mokano ya tata nzambe, biso bato to koki elokote. Soki moutou asil kotika biso, ezalaka na marnalize ebele to salaka. Mais, na maloba oyo mokonzi abula apesaki biso, avant mon bien mené à Kinshasa pour avoir besoin de tout, à Singaki Bissot, tout ce qui a coulé là. Bambate, Nzela n'a pas fait ça, la coulé là. L'avancement va passer à la Bissot, ce qui est toujours là, toujours pour commander Nzela n'a pas. Mais Bissot, comme tous les bains à l'auto, si tout le monde a vraiment sur le papa, le baron à Bissot, les anglais, la zone n'a pas tout mis en soi. Nzela bien sûr biso banso nyo soto mikolo to kotika mokili oyo tokolanda yango wana mpo na tokende kokutana na tata nzambe. Donc na yango wana nakosenga tozala na makasi tobondela mingi ndenge papa asengaki biso bamba te mabondeli yango nde ekofungolela ye nzela. Na oyo etali programe na makambo nyonso ndenge esili koleka biso fami biso bana tozongi si merci mingi na mokonzi aboule pe na baconseiller direct et conseiller direct pe conseiller direct tozongisili bango merci tozongisi pe merci na Lingomba mobimba na implication na bino na ndenge botelemaki mpo na likambo oyo ekomelaki biso wana etali programme mpo na suite nyonso tokozanga na maboko ya mokonzi aboule. Encore une fois de plus, na kosenga na bondeli ebele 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 bambate yango wana nde batata bazotangisa biso ninga koloba ezali kasi lokola programe ezali mokuse ezali na nini ya koloba te bambate ngonga ezali kokende. Alors mpona kokonclure tozala biso banso bana ya bolingo bana ya mibeko pe bana misala oyo ezalaki kokaractérise papa na biso papa José Diangienda tout au long ya vie na ye. Merci mingi encore na ndenge bozalaki na biso mpe botiki biso te. Message na ngai esuki wana na bolingo na bisato tata mwana mpe molimo santo semeranso. Merci. Toujours dans le cadre de la Santo, toujours présence
Il y a papa Tadis, si mes informations sont correctes. Donc, on peut s'aligner là, aller au dépôt de fleurs, au talaka transport à outil musique. Musique, c'est tout pour accompagner mon mot. Ce qui a l'équipe, tout au sein de mon famille. Famille, il y a papa José Dénien Dakanani, c'est-à-dire à Bouti, côté à tata, côté à maman, ou à Bongisami. Invitez ceux qui peuvent être prêtres à Zali pour aller à l'église pour la mort de la famille. Thank you.
na kombo ya tata mwana pe tata mulimo santu ngai na juma loba na yeko represente famille ya mama mwimu papa ya liboso merci tozo aussi merci mingi ko banda yo moko na ba conseil direct ba mama na bande ko bana na matamunyo so oyo bo sale li biso na kati ya libota toko bosa na pete te li ngomba na bolingo oyo nyoso balakisi po na biso papa diambu di kutumbwa kidi mu kati ya kanda ya dinene beto kutuzei muntu buka mutu kidi buka kudidi sadidi nunini lufwa lumbakidi katunesa linda kala bakenda lalako mudidi di kutuluwa kidi tuka kina kia sabala ya unkiki papa mpasi di takutuwanga Me beno, beno lukutukatulanga kiari ya papa. Bututakulutala, bututakulumona, ikiesi kia beto kini. Kansi mulumu kia uli papa, fuki tutamuna mukanda papa, katutika ya ngalalako. Bututadila diambulio papa. Ututadila Dio. Kakiesi kwa papa. Kadi kaina mtu kwa jata ntumansonia kasakila. Beto, vuvukia beto kwa beno kia nile. Kansi mudungu kia unu, fuki tutamona papa. Katu yanga lele Dio. Kanele vulufuwa inzila. Kansi papa kaboboko. Lututadila diambulio papa. Papa Jose, beto wa masemaku. Mudiambulio diya ngamane, kiadi yekinkenda kena yetu. Ngeye wele, wele mwona naiba papa, wele mwona naiba nkakazaku. Tuvuendi ya kubabuingi, tutomina yamila ya kubabuingi. Kala kempo vila mukana. Vuvugete vo. Bapapa. Luna yao kibati kibati. Mpasi zeto kalu vila kanezoku. Kuna kutakuenda. Wenda kiambote. Bika vo. Masema. Makutamu. Ndinga yue kizini yetu. Mkumbwa seye mwani mwana vila. Amen. Na kumbwa tata mwana pe tata mulimo santu tokomi bongo na suka na suka ya seremoni na biso awa na kati na tempele leve de corps et de salem pardon famille maternelle ayobi famille paternelle et tigali alo obimbis mukumbwa seye mwana mwanda vulula tata luti di woyele di bundu woyele muma onsu ntutavanga njila mosu kwenye kakatutoko na yendeti kiadi kia kingi kena yetu mukanda tuka kakansumbu wakanga mawe tata simu ni kimbawa wa sisa kanga mfumu masala kene zina wa sise kanga mungu ndo ngeta uwa ya vina na fulike mfumu masala familia imenena papa diamu diamu pasi geta tubuila ntaguza onzo kantamako
la wizale mtangwa kiadi pasibuka vutu kaki na kutugile mvutu. Wumi kinadiaka problemu ya konseli direki papa Jose Dengenda. Rigeni. Unetakwenda beno baonso no, yeba nani tufeti sala ku. Diamo jodio papa mpasi. Bonso bunyombe le tata. Luidika, luvuvika. Mtima mwa famili mpasi. Tutamona. Katika taleke le minuku. Katuidi pebeo maladi. Kitumu kina papa. Kiati. Papa. Nzila itakwenda ya zibuka yena mkwenda wena. Wenda kiamboti. Utudila mvutu kwa bobe na kuna. Kala famili. Katibene mwesu mzei famili. Tutalomba zai. Yentona. Bavisa. Kimbaniste nki. Balana mzila yenu tusonga. Pasifu tavua umukanda. Takala bamba mzongi. Mamini leta kutulonga. Numa manzaro. Takala yezola. Yensiku. Yebisangu wa kezi sala nga mtanguza onto no bete peta la nanzila yeyo. Famili guna siya toma muna mkumbwa seye mwanyo mwanda vela. Amen. Na kumbwa tata mwana peta tata mwili mwasantu. Nenge teluwa kito kumina suka. Kalate nzoto eko zwama. Oe ekende na isika oe bongisani. Eko salama na lotomo ya ye moko nzami wabiso, tata molimo santo, papa si moti mangyangani. Si mako pesa biso mwa li lobako lende sa biso, apesi li bondeli, le ba service oyo ya omoneri to lobelaki. Far de sepense, bango ba wosoba disposition kona leve ya kor, kino kuna na libanda ya tempelo, kuna le MSS square, bako zwa releve, po ikota na sanctuaire. Kuna na kati na boyokani ya ba flutiste na ba musicien ba flutiste kuna na kati groupe ya muke ba kende kosala mwa ceremonie ya muke ba kosilisa faki akozwa